nzonzi ya libala na yo mongo mutetela. Kala toyebaka batetela banoko na bango na baswahili te. Lelo koma moswahili azobala me mondibu moko abimi noko. Eloko ezobomela bango mabala na poto eza motu makasi. Mwasi oyo aza mwasi ya libala, na sanza moko azolala na ndako ta mosusu 4 fois. Nalali na ngai na Melin, yo moto ofandaka na Kiliancourt, mwasi mobima, mobali azobenge na butu, naza na ngai na Corbeil. Baassistance sociale wana bazokosa bino. Tosomona membre moko ya assistance sociale aza divorce na mwasi na ye. Toboyi te, sociale ekofuta yo, mais bokomi 87% ya badivorce. Mpo na nini? Mpo bokomi mitu makasi, bozoyokela esu mibali na bino te. Mobali akowuta mosala, banda awutaki ntongo, na place kayamela ata supu apamba oyo, akomi soki kotia semoule na réseau, azobanga koloba na yo mpo bino bokoma bakonzi ya 500 mètre. Yaya, mobali posana ezalaka lia supu ya mwasi na ye.